To ye leso na pokwa lelo bien aimé. Ko continue na mama likambo na biso to bandaki depuis samedi passé par la grâce de Dieu. Topé dans l'amour du Dieu très haut. Kolobana oyazo pesa ba révélation pour toyeba ko continuer na kolobela de sa part. To bandaki sujet na biso tolobi l'hypocrisie. Tolobelaki l'hypocrisie en long et en large selon grâce Nzambe ayebi kopesa na émission Mama Mokristo oyo ezali moko ya ba émission ya radio télévision pain du soir. Tozali ko continuer parce que moyen tozonga liso na sima to sala to bandela esika to bandaki la fois passée zate. Je crois que ndeko oyo alandaki biso oyo arataki biso la fois passée akozala na moment to pe na temps par la grâce de Dieu ya koyeba kolanda rediffusion na biso na oyo nyonso lobamaki la fois passée. Alors tozoko ba na deuxième partie ya sujet na biso l'hypocrisie oyo tolobaki na lingala moto ya kapwepwe. Moto yo ayebanaka te position na ye yebanaka te. Moto yo moyen ya ko identifier ye ezalaka te. Ye moko azalaka na ba jeune ye ba cache kukulo elombe soki tokoki ko se rappeler na ba jeune biso ya bomwana okimi obatami moto ya dana kukula ya koluka po aptikela mutu mususu mais mutu mususu pa kolinga te ye pa zo batama pour que bakwesa yete na kati na kukule elale pa na ye. C'est la même chose na moto alipwepwe, la même chose na moto a double face, la même chose na moto yo makambo neza clarté, la même chose na moto oyo azotambola yenge bene na maloba na Nzambe te. Aza moto oyo amibombaka alingaka bato ba découvrir yete, alingaka bato ba mona yete ba yeba exactement ce qu'il est. Bato a modèle wana nde na lopoto to bengi ba hypocrite ou bien mo l'hypocrisie. Bato ba vivaka na kati na ba je ya cache bato yo balingaka identité na bango eyebana te. Elle est ou bien elle est de quelle nationalité? Bato modèle wana balingaka te to ye babango. Mais na ndenge alokuta lelo yo mingi bazomi bimisa bana na Nzambe alors que batala bango bana na Nzambe te. C'est pourquoi Nzambe alingi tolobela makambo aboye po toyeba ko se retrouver, po tofongwama, po toyeba tozana mokili na banani yango baza pene na biso, banani yango esengeli na biso kokima, banani yango esengeli na biso kosatashe na bango, banani yango bana na Nzambe pe banani yango baza bana na Nzambe te, banani yango bato na Nzambe et banani yango les faux serviteurs. Ça nous de suivre le message de Dieu, le message divin, pour que toyeba kokota na kati na bomoko na Nzambe oya bengi biso, pour que toyeba ko demere pene na ye na sena makolo na ye po toyeba kozala lokola ye ndenge ya ko akeli biso comme lui, et nous devons lui ressembler. Nous devons ressembler à notre Père céleste en parole, en geste, en pensée. Na nyonso tozosala tozala lokola Nzambe tata na biso parce qu'akeli biso lokola ye. Na livre ya Matthieu chapitre 23 verset na yango 25 kino na 28, Matthieu 23 25 kino na 28, na repetaka pona ndeko ya zaka na habitude ya kokoma. Bible ezotalisa biso ezo décrire biso motoyo azali hypocrite poto yeba ye lisusu malamu pe malamu. Ndenge tomesana koloba ke biso na émission na biso tozalaka na biso pressé te.
tokendaka molo molo malembe malembe pour que mwana na nzambe to peuple ya nzambe a comprendre pensée ya nzambe, a comprendre makanisi ya nzambe par rapport ya vie na ye, par rapport a lolenge na kozalela nzambe alingi nini, nzambe alobi nini. Toza na Matthieu 23 25 à 28. La Bible décrit l'hypocrite comme suit. Awa, Bible ezotalisa biso moto yazali moto alipwepwe to pe hypocrite lolenge na ye ya kozalela. Bible lobi moto yazali lokola une coupe et un plat qui ne sont lavés que dehors et que le dedans est sale. Alléluia. Eloko liboso ya koyebela hypocrite, signe ya liboso. Bible zoloba na biso ke moto yaza hypocrite azali lokola coupe to pe plat ekokozala plateau, ekokozala sane, ekokozala kopo ya komelela mai, ekokozala un verre, biloko tosalelaka mpona koyeba kolia to pe komelela. Bible lobi ezali lokola coupe, azali lokola coupe, to pe azali lokola plat oyo basukoli kaka libanda na yango, pe kati nango ezali bosoto. Nakoyi komeka koexplike muke. Mona kaka yo telemi to pe ekomi tango na yo ya kolia eloko, tango na yo ya komela quelque chose. Ozwa sani, okuti ke sani yango eza nango propre kaka libanda, libanda nango basukoli yango propre. Mais tango osimbi yango na maboko po tia quelque chose olia, ozo remarquer que eza sale. Je crois que directement okotia sani wana to kopo wana pembeni po moyo bakisa lisusu eloko ya kolia likolo ya salite eza te, ekozala kele, ekozala mabe, ekozala kitoko te. Me bazotalisa moto aza hypocrite ke elembo to signe na ye selon la parole de Dieu na Matthieu 23 25 à 28. eloko liboso balobi ke okomona azali lokola coupe to plat oyo basukoli kaka libanda pe kati na yango ezali salite to pe bosoto. Wana ezali signe ya liboso selon maloba na nzambe. Signe ya mibale batalisi biso balobi hypocrite azali lokola tombeau blanchi, qui paraissent beaux au dehors et qui au dedans sont pleins d'ossements de morts et de toute espèce d'impureté. Eloko ya mibale, signe ya mibale ya koyebela moto yazali hypocrite to oya vivaka na hypocrisie, ba compare ye lokola tombeau blanchi. Je crois que ceux qui toquent na cimetière, les tokendaka ko accompagner baninga oyo ba perdre oya bango, to pe les tokendaka biso moko ko accompagner ba oya biso. Bible nakanisi tomonaka batombo na kati na cimetière. Soko tangi obwaki misu de gauche à droite, frères et sœurs, okomona qu'il y a même des tombeaux des années 1600, surtout ici en Europe. Okomona qu'il y a des tombeaux des années 1600, des années 1700, 1800, 1900, années différentes. Mais soko otali yango pembeni et otali yango okomona yango que c'est tout blanc, c'est propre, batia couleur à bien, ya pembe, tout est blanc na cimetière. Okomona batie na croix bakomi on dirait bauti kotonga tombe wana to tombo wana lelo. Nzoka nde soko otali na badat okomona 1800, 1600, 1700. Il y a même des tombeaux de 1500 ici en Europe. Tellement qu'ils ont l'habitude d'entretenir, de repeindre, de réécrire
les noms, date de naissance, ya muto bakundaki wana, date na ya kufelaki, kombo na ye, ils ont l'habitude de renouveler la peinture. Yango Bible zo comparé, un hypocrite, tope moto ya kapwepwe, lokola tombeau blanchi, oyo ezali komona na kitoko libanda, pe oyo na kati na yango etondisami na mikuwa ya bakufi ya espèce nyonso na impureté. Ça veut dire que etondisami na mikuwa ya espèce nyonso pe komi solo. Rien de bon là-dedans. Tala kaka mutu akenda mutu akufa depuis l'an 1500, l'an 1600, l'an 1700, même baoyo bakena l'an 2000, même 2000 et quelques. Bien aimé, là-dedans dans les tombeaux, il n'y a plus rien de bon. Malgré que tombeau est en blanchi, c'est bien écrit, les écritures sont visibles et lisibles, et voilà. Mais ce qu'on fait kuna nakati, eloko malonga ezate. Bible totali sabiso que c'est plein d'ossements. Ça veut dire que tondinde na mikuwa. Pe eloko malonga ezanango lisusu kuna te ekomi kaka solo na solo eloko malonga malgré que couleur ezali, malgré que ba écrit eza lisible pe visible, mais kuna nakati eloko malonga ata moke ezali te. La troisième des choses, dengue Bible ezali ko décrire un hypocrite ou bien la personne qui exerce l'hypocrisie, na verset nango 28, Dieu s'adresse même aux chrétiens d'aujourd'hui et leur dit, vous apparaissez au dehors juste aux hommes, mais au dedans, vous êtes plein d'hypocrisie et d'iniquité. Tala nzamba zo yebisa biso bana na ye tope bato na ye ya lelo. Nzamba zo yebisa biso alobi tozali ko apparaître, tozali ko monana libanda sembo na miso na bato. Nzokande na kati na biso, nzokande na mitema na biso, tozali totondisami na hypocrisie pe na masumu. To pe na mabe chrétien ya lelo nzambe alobeli penga na yo parce que to na ebandeli ya passage na biso oyo tokoyi koloba tolobi non, le Seigneur s'adresse, l'hypocrisie appartient seulement na ba oyo basi bakende na séjour bazali baweyi ezali lokola comparango na biloko ma alobeli ngata alobeli bisote. Dieu nous parle même nous d'aujourd'hui que libanda na biso tozali komona na sembo na miso na bato, nzokande na kati na biso na mitema na biso totondisami na hypocrisie pe totondisami na mabe. C'est la parole de Dieu. Parlant esengeli tokende mosika bien aimé na koyeba ko réfléchir. Na koyeba komona likambo ndenge nzamba azomonela yango. Na koyeba koyoka likambo ndenge nzamba yo azoyokela yango. Pasi nzamba aza nango na motema mpona mama mokristu. Nzamba alingi mama mokristu afongwama. Nzamba alingi mama mokristu azala areflete kati na ye libanda na ye ndenge kati na ye ezali. Mama nzamba lingi komona mama mokristu na kati na hypocrisie te, na kati na vie ya kapwepwe te, na kati na batu ya double face te, na kati na batu ya hypocrisie te. Mais nzamba lingi komona mama mokristu ayeba ko refléter la lumière du Christ dans sa vie. Bisika nyonso mwaso ya kolekela bamona lumière, bayeba zalaki na molili bafongwama, miso na bango efongwama, bamona
bazomona lumière baye bazalaki kotepatepa bazomona nzela ya konyata te bamona nzela oyo ezali kaka moko nzela ya lobiko nzela ezali Yesu Christ de Nazareth alobi qu'il est le chemin la vérité et la vie na nzela mamo Christ bato bamona Yesu na nzela mamo Christ bato bazonge pa na nzambe na nzela ya Yesu Christ na nzela ya mama mo Christ j'allais dire bato balinga nzambe c'est ça nzamba lobi mama bimana kati na hypocrisie pesa la lumière lolenge ya Yesu oyo abenganga na yo pe oya azali maître na biso Yesu azala modèle na biso ba mama totikali komona te bisika nini Yesu asalaki hypocrisie totikali komona te esika nini Yesu azalaki mutu ya double face ateyi boye apesi mokongo abimi mutu mususu tomona te Yesu atikala koloba ke Nzambe aza tata apesi mokongo ake kote mususu alobi te non c'est moi le créateur je suis Dieu moi-même et voilà a nié la Sainte Trinité tomona ngo te Nzambe atikala koloba le Père existe, moi j'existe, le Saint-Esprit existe. Et nous trois, tozaka ka Nzambe moko. Biso misatu tozaka ka mutu moko. Voilà modèle de vie. Oyo mamo Kristu esengeli na ye kolanda pe koyeba ko adopter na bomoi na ye ya tout moment il y a tout temps quel que soit bisika mama zwami ezala na niveau ya musala ezala na belle famille ezala na famille na ye moko esika uteli ezala na quartier sika dovanda ezala na église ya Nzambe ezala na kati ya bus koloba teke na biso bato bayebinga te pona nini alingala kisanga nini mama ofungola munoko o déplacer maloba non Yesu aboyi alingi ba hypocrite ata moke te tozokoba na koyeba kotalisa lisusu koloba ke tango hypocrite azali lorsqu'un hypocrite parle eloko malonge kobima na monoko na ye te un hypocrite na munoko na ye kaka lokuta nde kobima kuna rien de bon eloko ekopesa bato lobiko na kati ya hypocrite ekozala te lorsqu'un hypocrite parle il ment il y a que du mensonge il y a que du n'importe quoi eloko malonga oyo kotonga mbomo ya mutu ezate eloko malonga oyo kopesa Nzambe lokumu ezate eloko malonga oyo kosepelisa Nzambe na kati na hypocrite ezate ata ya muke bandeko na ngai ekozalaka ata muke te lorsqu'un hypocrite promet tango hypocrite azolaka moto oyebi na kosalela boye oyebi na kozongisela boye oyebi na kopesa boye oyebi pendant les vacances bana na yo na kofutela bango billet bakendo tala koko na bango bakoyepa na ngai tellement que tolingana oh Yesu aza bien mais bana no pendant les vacances na kozwa bango ata pona une semaine bien aimé lorsqu'un hypocrite promet il ne tient pas sa parole. Lorsque un hypocrite promet, ou bien une hypocrite promet, Allah qui yo quelque chose, zela, oyebina moi oyo ya makambwele kelinge bele, talaka retour à bana classe. Talaka kato sombi uniforme, ba livre, ba cahier, ba bic, je ne sais pas quoi, ba ketch, et to sombi, ba sac, to sombi, ce qui milanga comme la maille, il faut to fouta minerval, il faut to renouveler, ce qui ba frais ya cantine, faut ba na bali ya école, ba biloko nyonso wana moyen za tende konanga, tikanga na pe matamuke, tolekisa septembre, tolekisa octobre, tolekisa pe ata novembre, na décembre sans faute. Nga moko na ko réaliser ndenge na lobaki ke na ko futela ndoyi na nga oyo pesa nga kombo minerval. Zelanga na décembre ndeko na nga aseki na koseka. Mais lorsqu'un hypocrite promet,
il ne tient pas sa parole. Ndenge toutaki koloba yake du mensonge. Ata bimisi liloba laki yo. Ndenge touti koloba aw. Ako réaliser na yango te. Yango na mamo Kristu. De fois tolekisaka ta na biso na koyoka biyoka yoka. Oyo na bengaka ba verset ya balabala ya wenze. Ole ya kotanga ba verset biblique ko comprendre la parole de Dieu, ko méditer ngo pe ko yeba ko sala ngona ko tiango na misala po yeba ko sala yo bolamu. Mais mingi tokenda ko lekisa ta aprometaki ngai na Desembre ngana ko fete na ko ganga bonane changa mu Yesu na ko sote penza mbongo na ngana futela mwana na Minerval mbongo na ngana futela ye frère ya cantine po ya ka école ando yina ya lobika kufuta ngana za kuna te mama ko lekisa tango no pamba te ma sœur ndenge mateyo ezali ko bima. Ma soeur, salango ya yo, joie connaissance. Parce que souvent, beta kamabaku, na tango batu balaki yo, tope mutu alaki yo, mais au moni ke mukolango ekoki, a réaliser na yango te. Par contre, tikali kimia, silence radio, akozongela ta yo te ayako s'excuser, akozongela ta yo te ayako lo bakende konanga, makambwana na yebisaki yo te moyen zate, ponga pe na zui, préoccupation mususu oyezali na tiango vraiment à la première position vraiment excusez-nga akoya kutute par contre komona ka komiko dévier yo tango komiko benga tana téléphone azolinga lisuko yambati akoya ko répondre yo ata lobby le mususu un peu plus tard aye ko répondre yo ata une semaine oh maman na mona kiyote nzokande asa mona kiyo kala malobi oyo azobengela nga nini alingi kana futela mwana ne Minerval alingi kana sombela mwana na ye kech alingi kana futela mwana ne na sala ya soki nini na sala soki nini mais ye moko azosala pourquoi ye moko azosala ngote e komiti ya kobenga nga na telefone na lobaki te mama zalaka mayele mwasi mokristo azali mwasi oyo tango maloba na nzambe ezali kobima azozwa paro ya ye azosala na maloba na nzambe likambo na ye pour que mokola kokutana nango soki nano akutana na yango te azala mayele pe ayeba bisika nini ya kotelemela mpona koyeba kopesa lokumu na kombo na Kristu Yesu. Lorsqu'on confie à un hypocrite comment dirais-je, quelque chose, il trahit toujours. Opeshe responsabilité songolo. Na kusala ngo. Ngapenda na sala ka gato malamu. Loko les anniversaires ya mwana no mama. Oh, nakosala ngo malamu, nakosala ngo penza kitoko, nakosala lo gato ya bien mama, batu bakolia ngo bakosepela, batu bakolia ngo bakoluka nzambe, batu bakolia ngo, oh mama, bakoya kotuna yo, bakolambola misapi. Moko mona mukolango yebisaki ye na moment normal, na moment normal, oh, na moment normal, okomona que oh, alléluia. Na moment normal, au pesa qui est commande wana, mais au komona que ndeko wana date wana koki etikali ba 2-3 jours okomi kolukaye ozomona yete akomi kokima finalement koya koyebisa yo na dernière minute que je ne peux pas t'aider. C'est un hypocrite, c'est quelqu'un qui ne sait pas tenir sa parole. C'est quelqu'un qui est là pour trahir. La trahison, c'est son mode de vie. Oh, alléluia, ba maman. Merci. Na shalom bozo pesangai mama. Mama na biso, nzamba lola mona yo, mama Christine, merci. C'est pendant l'émission, botika na l'émission ele ke kozala malamu mingi, menazane sengo ya koyeba koyoka yo. Un hypocrite bien-aimé, rien de bon ne peut sortir dans la vie d'un hypocrite. Parce que lui-même ne sait même pas que ndenga zo trahir baninga,
La Bible nous enseigne que l'unité est une force. Tous au monde de la Sainte Trinité. Nous voyons Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bango misato baza banzambe. Mais moko tatikala koyebisa biso ke ngana miko kana botata. Mwana pa yate ke ngana mikoka na bomwana, moko pa yate ke ngana mikoka na molimo santo. Mais batalisaka biso toujours la Sainte Trinité. Bazotalisaka biso bomoko. Pona koyeba koloba ke bomoko eza bomoko. Likambo yo yo moko koki kosala. Peut-être osali yango ndambu. Mais tango tozali uni, tango tozali na kati na bomoko, nous devenons une force. Lorsque on lui confie quelque chose à faire, il trahit toujours et encore. Asa mutoto koyiko pesa confiance te. Un hypocrite tokoki kopesa ye confiance ata mukete. Okokozala nelamba na yo pesie par exemple azali couturière de formation. Ayeba kotonga ndenge tolobaka so mutu azotonga kitoko, c'est comme si akataka misapi na ye abambaka na bilamba tongaka. Nzoka nde azotonga na machine. Pona koloba tout simplement ke atongaka yebi couture kitoko. Ezala ba chemise ba papa, ezala bilamba ba mama, ezala yabana. Lui il coud tout to ye ndeko mwasi atongaka nyonso. Ato memeli ye modelo ye bimi lelo. Soki atali yango kaka lobi no kende nango. Nasina dessiner c'est fini. Te tikala nango te c'est bon maman. Kende nango nasina zui. Atikali nango boyoka ni ba condition opesi ye pe o signaler ye. Ma sœur, j'aurais besoin de cet habit au plus tard le 25 du mois. Par exemple, aujourd'hui, nous sommes le 2 septembre. À peine nous venons de commencer le mois de septembre. Lelo memeli elamba. Oyebisi que maman, au plus tard le 25, nazo ya ko retirango parce que nakozala nango besoin le 26 ou bien le 27 topé le 28. O memeli na moment favorable. Andimi, boyoka ni condition. Otikeli ye, metango kaka mikolangwe kokoka, okomi atako zelaka benga ngai, loko le sali 1 mois, ako décevoir ngate, loko le sali 1 mois, ako décevoir ngate, oh lelo ba mama batomboki, wow, merci na mama Maxi, merci nzamba mona yo na encouragement. Maman va tomber que le lona ko intervenir pendant que l'émission ezoleka en direct. Nzamba lola mona bino na ba encouragement na bino. O memele la mana yo na moment favorable. O lobinga na lingi ko zwa yete na temps limité. Mais nazo memele lamba na moment favorable pour que azwa temps asalelanga ngo kitoko abongiselanga même oyo nga na loba kite mais lokole eza domaine na ye akoyeba kosalelanga ngo malamu. Malgré ta nyonso wana ya 1 mois mamoke kotikela ye mokolo komi eke ngara na loba kina kolata ngo le 25 obengi par exemple le 24. Oyoki deja bandi koyamba moko alia yambi nango kutute. Osilisi journal 24 na téléphone. Na kobenga ye tellement que o insiste na appel na yo asuki na ko répondre. Voyez biso que non maman, limbi sanga maman, e kozala impossible po zongo lobi le 25. Maman, et lambo so kindeki ko tikela ye depuis les 2 du mois. To comme il est 24, que limbi sanga. Je ne saurais pas couper sa kosili sango lelo. Tu vois que c'est la trahison. Un hypocrite, ou bien quelqu'un qui exerce l'hypocrisie, aza toujours muto azo mema na trahison. Aza toujours muto azo mema na déception. Aza toujours muto azo mema na découragement. Aza toujours moto ya zo mema n'échec. Azo betsa moninga mabaku. Moninga talaki ne sengo ya ko s'approcher na ndeko na ye
mais ya moni yo jipfon, amoni yo yuma, amoni yo kebere, amoni yo soki ndenge nini, abwakisi yo pe, alobi azwi, na simbisi etushe, ya zo sakana na ngai eza bato yo badalaka na langage ya koloba ya zo sakana na ngai, ya zo sakana na nga, nakolakisa ye nini nga nazali te bamama. Na bonzambe toyaka na eloko te, mutu aza na eloko eza kaka nzambe. Na bonzambe soko lobeke na ye na quelque chose, nzambe akobwakisa yo, parce que c'est lui le créateur, c'est lui le tout puissant, celui qui a tout dans ses mains. Mais na tango yo zo ya komi koki nga lokola na tonga kana koki na ozana nga na besoin lisungi ya mutu te, na nga mutu na fungola na nga boutique ya biloko akole ya ba africain bakoluka nga kaka mama. Europe ya lobby, poto ya lobby, nde biloko ba africain ezalaki kouta kaka na Congo. Soki mutu akei mwa liboke, memela ndeko nanga, memela nièce na ngai, memela tata mwasi nanga, me ya lelo te. Ba boutique africaine ekoma nango ebele ma sœur. Même soko tekaka na prix nini, non, ne te fais pas d'illusion. Par contre, ko kimisa ba client o banakolia Thomson wana yo moko. Ndengo mesana ko tsomba 10 carton pona ba client na yo, pona ba client na yo, o bako kima yo ma sœur. Soko za muto parole te. Nous parlons de ces choses pour que to bonga, pour que to zonge pa na nzambe, pour que to sepelisa motema na nzambe, parce que ceux qui ba na nzambe ba sabolio, c'est fini ma sœur. Tu vas te retrouver seule. Ah, l'union fait la force, même batomokili bazolo bango. La Sainte Trinité dans la parole de Dieu, un modèle que nous devons suivre. Nzambe tata mwana na molimo santo baza mutu moko. Mais yo tango yo lobeke yo mikoki, yo kende komikoka na ndenge nini, yo nani pour kende komikoka na yo moko. On a toujours besoin d'un plus petit que soit. Que le bon Dieu soit loué. Bien-aimé, pona koyeba ko appuyer nyonso oyo tozolo bana poko lelo. Nakolinga to mekananu kokota na livre ya Actes des Apôtres. Na chapitre nango 5 du 1er au 11e verset. Na zongeli pona yo mutokomaka Actes des Apôtres na chapitre nango 5 du 1er au 11e verset. Mais avant ya kokoma place wana, na lingina souligner loko moko na yoke zo matanga na motema. Oye mataka boyendes esala kapenza oyo nzamba lingi to sala. Parce que koki komema biso na quelque chose ya positif na pokwa lelo. Un hypocrite na koki le soko compare ye na nyama oyo tobengi caméléon. Boyebe que le caméléon, en fait, le caméléon n'a pas de couleur. Je crois que tu es d'accord nangai. Et ça biloko to tangaka na classe peto yebiango. Un caméléon, en fait, n'a pas de couleur. Mais le caméléon prend la couleur de l'endroit où il se trouve. Caméléon soki aza na matiti oyo eza na couleur à vert, ye pa akomi couleur à vert. Caméléon soki aza na matiti oyo lelo tokendaka na automne ndenge ba matiti ekomaka ba jaune, ba rouge, soki ba ndenge nini wana, automatiquement pe ya zwi couleur wana. Caméléon soki aza na bisika ya couleur à jaune, il devient automatiquement jaune. C'est ça un hypocrite, ou bien quelqu'un qui exerce l'hypocrisie dans sa vie, ou alors quelqu'un qui a l'hypocrisie en lui ou bien en elle. Il est semblable à un caméléon. Difficile ya koyeba ye. Difficile ya koyeba exactement alingaka nini, aliaka nini, amelaka nini, avandaka wapi, awuta wapi, ou bien elle est de quelle nationalité.
makambo nyonso wana okoyeba te na moto oyo azali hypocrite to na moto oyo aexerçaka l'hypocrisie na kati na bomoi na ye. Ça c'est très important ya koyeba mama mokristo. Yo moninga na yo wana yo yeba ya yebi ke yo utangola ayebi koza angolaise ayebi koza kabindaise ayebi kozali congolaise na biso ya Brazzaville to pe ya Kinshasa ayebi ke yo zali mutu ya mboko ya Mangala yako yebiso te ngana no baka lingala pona na mesana na yo na kanture na bato Mangala nzokande ce sont des faussetés mongala ya makila ya solo penza mazome ma yo gauche droite alobinga na nga kabindaise na lobaka lingala kaka tala kaka. Ce sont des pays voisins biso toza na limite ya Congo na Angola. D'ailleurs bato bakendaka Angola par route balekaki pa na biso na Kabinda asolo bango pe na ndenga sérieux caméléon ma sœur. Soko kutani na moninga modèle wana za moninga te yeba kaza caméléon. Soko kutani na mutu ndenge wana na nzela na yo sala attention sala keba aza caméléon. Caméléon azalaka nyama mabe. À bon entendeur, salut. Tozalaki déjà na kati na acte 5 du 1er au 11e verset pona koyeba ko appuyer oyo nyonso touti koloba na pokwa lelo. Nalingi topesela makambo na biso sujet na biso oyo un exemple biblique ya bato oyo ba précédaka biso dans les temps anciens oyo bazwaka ngolu na miso na Nzambe pour que bakombo na bango ekomama awa na Biblia to pe na mokanda esantu. Na kati na passage oyo bien aimé Bible ezolobela biso na bato mibale, papa Ananias na mama Safira. Bango mibale bazalaki couple. Na tango na bango to pe na période wana ba chrétien to pe bandimi na Nzambe to pe bana na Nzambe bazalaki na habitude ya kotia ko vivre ko partager ba bien na bango na communauté. Ça veut dire que son alona nzete ya bitabe tango bitabe na nge ko bima mutu akoforce nga te ke meme ango soki na loni nguba mutu akoforce nga te ke yaka na nguba. C'est la période yo lona kite me mutu ye moko na bolingo ya Nzambe kati na ye akomema bitabe na ye akomema nguba na ye akomema matembele na ye akomema pondu na ye selon la saison na communauté ya ba disciple ya Yesu. C'est comme ça qu'il vivait l'autre fois. Bango nyonso ba se partager et voilà, ils avançaient comme ça comme un seul homme devant Dieu le Créateur et devant le monde qui le connaissait, qui le voyait. Alors qu'est-ce qui s'était passé na couple oyo Ananias na Safira? Bango bazalaki na kati na communauté wana. Bazalaki ko vivre, bazalaki ko mona bizaleli ya baninga na kati na communauté. Bazalaki ko sepela. Bazalaki ko loba alléluia men ensemble. Ils marchaient la main dans la main. Ils se soutenaient dans leur manière de vivre, dans leur manière de voir les choses, dans leur manière. Ils perçaient comme un seul peuple. Il n'y avait pas d'origine. Na kati na bango. Onga naza mosonge na kolobisa moluba te, nga naza moswahili na kolobisa motetela te, nga naza mongala na kosolisa mokongo te. Il n'y avait pas ces choses-là, bien-aimés. Là où il y a l'amour, on ne regarde pas les tribus, on ne regarde pas, je ne sais pas, nos cultures, on ne regarde pas nos couleurs de peau, on ne regarde pas nos races. C'était ça. La communauté chrétienne qui nous avait précédé l'autre fois.
na elengi na esengo tango nazotanga maloba oyo nazokomprendre yango. Je crois que si kozali yo mpo ozoyoka elengi na esengo lokola nga place nazali. Peuple de Dieu, Ananias na mwasi ne bazalaki na esengo ya faire partie na communauté chrétienne. Et il vivait tout ce qui s'est passé dans la communauté. Et il n'y avait pas de jeu de cache-cache. Il n'y avait pas d'hypocrisie, mais il y avait plutôt la transparence. Il y avait la confiance. Bango na bango, confiance totale. Moya ko soupçonner mutu ezalaki te. Moya ko ya komona ke mutu yaza mabe ezalaki te. Lolenge ya mutu ya kati ya monde ezaki ko refléter libanda. Ils étaient unis, ils étaient en accord. Na maloba na nzambe, na bonzambe ya nzambe kati na bango. Oh, alléluia. Que le bon Dieu nous fasse grâce. Toyeba ko imiter, ba oyo ba précéda kabiso, ça sera une très bonne chose. Et la gloire, nous la rendrons à notre Seigneur, à notre Créateur. Bande konangai, Ananias na Safira, eye kokoma couple na bango pe, bango babimaki coupable. Na bakendeki commentaire na communauté, pona koyeba, likambo ezalaki nini? Bango bazalaki na propriété na bango. Bazalaki na champ na bango. Tango bamoni ke bateka, bamema pe bozwi na bango. Na kati na communauté chrétienne, bango bake koteka, mobali, babombi mbongo ndambo. Leske mobali azalaki kobomba, Safira azalaki wana pembeni, mama mo Kristu landa na bokebi. Safira azalaki mwasi lokola yo, pe lokola ngai. Safira azalaki mwasi lokola biso basi ya lelo. Tango papa zwi décision, ya koteka bilanga na bango champ, Bible zoloba champ, propriété na bango, babombi mbongo ndambu, c'était en complicité des deux, du mari et de la femme. Yango nde babimaki coupable. Tango babombi mbongo ndambu, baye kwade. Babosani que le Seigneur est au courant de tout. Il voit tout, il contrôle tout. Baye kokosa mobali mutoyaki liboso, mobali aye akosi tout en ayant retenu une partie ya bozwi na bango, ya vente, ya propriété na bango. Au lieu ya totalité, ndenge bango batekelaki yango, baya nango na communauté, ndenge bazaki ko vivre communauté ya vie, na benga ndenge nini, communauté ya partage ya bien commun. Voilà. D'être que les chrétiens se marient pour le mariage de bien commun. Bango ba bomba, alléluia. Maman mo Christo. Je vais ouvrir une petite parenthèse na okangango na lombango. Tango tozolo ba kebiso ba Christo, to balanaka mariage na biso zalaka pona bien commun. Ya mobali nangeza yanga, ya mwasi nanga eza yanga. Na mariage na biso ba chrétien to zalaka teke bitabe oyo lokola nga na sombi na koliango yo moko yo kolia te. Soko kolia bitabe yo peke ne ko sombo ya yo bitabe. Te. Wende to mariage abana na nzambe te ba mama. Tala Ananias baye na biloko na bango, Ananias aye, mwasi atikali, abimisi mbongo ndambu, apesi na communauté. Pierre a joué parole, kaka Pierre mokoyo, kaka Pierre oyo toyebi Pierre. Pierre a joué parole, Ananias, mbongo kaka yango oyo botekeli propriété na bino, tope bilanga na bino, kaka yango, bandeko. Na kati ya lokuta wana liboso na nzambe, il était frappé de mort sur les champs. Ananias akufaki sur les champs. Ba disciple bazalaki wana bamemi ye bake kokunda ye sur les champs. Bible lobi ke tango mwasi pe aye Safira, mama Safira, molongani ya papa Ananias.
kokota pe ye à côté, ba poser ye la même question. Sans qu'elle sache que mobali na ye oya précédaki ye, basi bake kotika ye na cimetière. Ba poser ye la même question. Mbongo bino boye nango, yango kaka nde botekeli bilanga elanga na bino, kaka yango. Bande konanga, Bible lobike sur les champs. Safira pa akufaki, ndenge mobali na ye Ananias akufaki. Ba memi ye pe, bake kotika ye na lilita, bake pe kokunda ye. Bandeko, passe na somo, histoire ya Safira. Et enseigner ngana yo. Tolobike un hypocrite azali lokola caméléon. En dehors ya oyo touti kotanga na Matthieu 23 ne bandeli na biso awa toye komona lokola caméléon bango basaki kolia ya baninga basalaki komela ya baninga basalaki kosepela na ya baninga basalaki d'accord na règlement ya communauté chrétienne. Na tango oya bango ekoki bango ba changer face bakomi réellement caméléon baju makambo mosusu. Ça veut dire que depuis tout ce temps bango basalaki propre libanda bazolakisa que nous sommes ensemble ndenge tomesana koloba nzoka nde kati na bango y avait de la pourriture. Nzoka nde kati na bango y avait pas de parole de Dieu. Bazalaki na maloba na Nzambe kati na bango te. Bazalaki kokosa baninga. Ce n'était que des hypocrites. Bien aimé, nous devons faire attention. Tout le monde qui vient à l'église de Dieu n'est pas les nôtres. Dans l'église de Dieu, nous avons les gens de tout genre. Même à l'époque de Christ, il y avait des voleurs, il y avait des malades, il y avait des opprimés, il y avait des aveugles, il y avait des stériles, il y avait des célibataires qui cherchaient le mariage, il y avait des chômeurs, il y avait des gens qui suivaient Jésus seulement à cause du miracle. Depuis Bayokaki Kalesaki, plus de 5000 hommes, na 5 pains à 2 poissons, Batubaliaki, Batondaki, et il y avait 12 paniers restants. Bamso Batako landa Jésus na profit. Bande konage comme la bisoté. Mamo Christo est comme la bisoté. Ceux qui n'aiment bengi mo Christo, kati nanga est reflété gloire en Nzambe. Libanda nanga est reflété gloire en Nzambe. C'est en cela que Nakozala réellement une femme chrétienne. Une femme qui attire l'attention de son Créateur vers elle. Une femme qui attire l'attention de son Dieu vers elle. Une femme qui suscite son Créateur à la visiter, à lui faire encore du bien. Oh, alléluia. Une femme convenable pour la gloire de Dieu. Alléluia. Couple Oyo Bakosaki. Bango bakanisaki ke bakosi communauté. Nzokande bazako kosa Nzambe kolo communauté. Nzamba lobi tieleka. Bino bole ya baninga. Bolati ya baninga. Bosepeli na oya baninga. Bodondwi na oya baninga. Naturu ya oya bino. Bino boya kolakisa awa ke bino nde boza sage. Ezalaka bongo te. Mama, tokosa na biso bato mokili. Me tokosa Nzambe te. Mama double ya caméléon même na kati ya ndako na yo eza nango malamu te. Tolobela ki yango na première partie ya semaine passée. Yo zalaka na yo na mwa kesi na yo noir quelque part kuna. Esiko bwa kaka, esiko bwa kaka, esiko bwa kaka, ochaka kaka. Ti osomba mapangu na Kinshasa, mobali no ayebaka te. Yende mobali asomba te. Ti osombe la famille no lopango, otongela bango ndako, mobali no atikala koyeba te. Ti osomba voiture, otindela baboti na yo, loko baza na problème à santé, mais mobali no atikala koyeba te. Bana no kutu bayebaka te, et pourtant tu as des grands enfants.
Mama, yo kanisi na jewana ya ki caméléon. Oko demeraka éternellement caméléon. Nzamba linga mona biso na couleur moko. Si je suis créée africaine, natikala ki africaine nanga, que je me contente à être africaine, à être une bois noire, libaya ya talo. Natika kozala hypocrite. Yako kende ko pakola ka ba produit ndenge na lobake koma démodé ba mama. Komite lisa ko banda suki ya moto kino na manzaka makolo. Et pourtant tamba kela yo africaine. Bolimbisanga ba mama. Ozo mi komisa caméléon yo na nani. Olingo kosa nani. Baninga bomona bokola na bango ba yebi ke ozalaka no bois noir. Pe ba sepela no ndengwana. Mobali pa sepela no bongo. Me kaka yo nyati Europe. Olobi boniko. Mundele sima. Suki okoma kosopaka milelo na milelo tina bassin. Mama yo na nani. Nalingi muto a reconnaître ngali sute. Ba je ya kashka shwana nzamba lingi yango te bandeko nanga. Sepela ndenge nzamba keliyo. Zalela ndenge nzamba keleliyo. Nzamba kelaki yo na menu na yo. Ya mikuse nyoswe kangama. Kako yawa oke pa dentiste oke ko sekisa ye. Dentiste ngana lingo changa ye nzela ya mino. Chana munoko nanga nzela ya mino. Ngana lingereza. Mama, kako lalo la muki boye. Okoma mwasi ya nzela mino. Ezalaka. Bongo batu nyonso bayebaki yo mama. Yo moko ko iko réfléchir te. Baye nyonso bayebaka yo. Bakomono ndenge nini. Bakotia nzambe na yo na place nini. Mama to kanisaka. Moi si chrétien akoki kozala jamais caméléon. Jamais, au grand jamais. Moi si mon Christ akoki jamais kozala caméléon. Bayebelo na couleur no moko. Zala ndenge na yo. Parce que ndenge nzamba kela yoko. Tu es l'unique à ton genre, ma sœur. Soko yeba kamote na yeko yebisa yo. Te bokokani na yaya na yo. Bokokani na le. Te. Soki boche empreinte. Même na maman ya bota yo. Même na papa ya bota yo. Ce n'est pas pareil. Oza mwana na bango. Mokokani no na bango te. Yo kokani na nzambe. Parce que Dieu t'a créé comme lui. Tala soko tamboli partout dans l'univers. Le lonzamba fungoli batumayele. Poto yeba que le Seigneur nous différencie par nos empreintes. Le lo soko ti empreinte na yonga na tie yangai. Atato za tai moko. Atato buti famille moko. Ma sœur, ba empreinte na biso kozala jamais ya kokokana. Parce que nzamba za nzambe pa kotikalaka nzambe. Toujours comprendre que dans les cambo ya communauté ya bien commun. Toujours comprendre que Safira azala ki complice ya lokuta ya mobali na ye. Ya ki caméléon ya mobali na ye. Pona kokende kosala mabe na kati na nzela ya lokuta. Na nzela lokuta. Bible lobi qu'ils avaient tenté le Saint-Esprit. Maman mo Christo. Fungola matoi s'il te plaît. Fungola matoi mama likambo etikala na motema na yo pe vanda vi mobimba kino Yesu akoya ezala effacer te metikala gravé pour que yo sepela elongo na Yesu dans son royaume de gloire. Dans leur mensonge, la Bible nous dit qu'ils avaient tenté le Saint-Esprit. Oh, ils étaient tentés, ils avaient tenté le Saint-Esprit. Saint-Esprit nzambe, yo kende ko mekaye na ndenge nini. Na kende ko tente nzambe, nzambe va tantaka yete. Yamwana lobi qu'il est Dieu. Il ne donne jamais sa gloire à un homme, ni son honneur au statut. Soki kazako pesa lokumu na ye na moto, tope kembo na ye na bikeko,
Il n'allait plus être Dieu. Il n'allait plus être Dieu. Il est Dieu parce que Babiloko wana gloire penkembo ezayaye. Gloire penkembo ezakaka ya nzambe pe kaka pona nzambe eza pona mutu misusu te ba mama. Totante molimo santo te parce que tango tozoya na lokuta okoyoka une voix douce, la voix du Saint-Esprit qui te parle, qui me parle. Marie-Rose, fais attention. Maman mo Christ sala keba eloko ono lingo sala olingo attrister le Saint-Esprit. Ce qui réellement toza bana na nzambe, ce qui réellement tolingaka nzambe, tokotosa de tikotak. Molimo santo parce qu'aza nzambe, azalaka na erreur te, azalaka na lokuta te, azalaka na makambo pamba pamba te. Ye, il est la vérité. Alléluia. Oh, la baba, il est la vérité. La vérité ne trompe pas. La vérité ne trahit pas. La vérité ko longola mutunanzela ya solo te. Mais vérité, écoute à la vérité pour que tu salis moto dans la profondeur de notre Dieu qui nous a appelés. Les lois pesibiso comme le kumu, comme ya mama, mo Christou. Alléluia. Bien-aimé, on ne se moque pas de Dieu. C'est-à-dire que dans la Bible, ou selon la parole de Dieu, la moquerie est un comportement et une attitude de l'insensé. Alléluia. Mame sengeli toye babiloko wana. On ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. Base kaka nzambe te. Nzamba zali sagesse. Et yenda zotia sagesse na ye na kati na moto. Sikoyo moto akende koseka nzambe kasali nini? Moto akende koseka nzambe pona nini? Na kati na Bible tuki totangi maloba na nzambe, tozomona ke comportement ya moquerie ezali attitude koseka moto, kotiola moto, ezali attitude tope comportement ya moto yazali bolole. Un insensé, yende kotelema pona koseka baninga, pona koyeba kotiola baninga, pona koyeba kolakisa baninga misapi na lolenge ya mabe. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Un hypocrite, musala na ye ko pointe baninga na misapi, pe kolobaka mabe ya bato. Bande korangai. Soki ke nazalaka hypocrite. Li bonde li nangeza li ke na pokwa lelo. Ndenge na zola de mission, nzamba lola salanga bolamu. Akangolanga na hypocrisie. Abimisanga na likambo ya kufa. Oye bomisa ki Safira na mobali na ye. Batika la kolakana te. Batika la kosolola te. Mokota mona place bakende kotika moninga. Nani mobali akenda. Mwasi na yebaka te. Tango mwasi pa ye. Mwasi atika la koyeba te. Ki a cause à lokuta, a cause ya kikameleon. Bango ba juaki na kati na couple na bango nzokande ememaki bango na kati na kufa. Mama mo Kristo kozala lokola mama Safira te. Papa mo Kristo yopozolanda biso kozala lokola papa Ananias te. Nzamba lola sala biso ngolu. La tromperie d'Ananias et Safira en entraînant un jugement rapide et public. Dieu n'a pas mis le temps pour les juger, mais lui-même il a décidé sur leur mort. Il a décidé de les écarter na kati na communauté chrétienne. Pona koloba nini? Bato mokili balobi lilala moko ekoki ko polisa elanga mobimba ya malala. Tope tabe moko ekoki ko polisa régime mobimba ya bitabe. Bande konanga to sala, attention. Le Seigneur les avait frappés de mort pour que bakotisa qui est caméléon na bango tope likambo tozolo belawa l'hypocrisie na bango na kati na groupe na bana na nzambe pe basali na nzambe mosusu te. Mama biso tokeba. Tozoyo kama kambo yo poto keba. Nzamba zo kebisa biso. Nzamba tikeli biso temps ebele ya ko se convertir.
nzambe atikeli biso temps ebele ya kobongama ya kobongisa na bandako na biso, biso na bana na biso, biso na mibali na biso, na église ya nzambe. Tozala bayi tozokende ko apporter un plus. Mais tokende kuna te pona ko salir église ya nzambe. Tokende kuna te pona ko salir musala oyo ezosalema na kati na église ya nzambe. Mama soko ozana na posa koyoka maloba na nzambe te, benda na yo moko ole ya koatire kanda ya nzambe likolo na yo. Mama, nous devons faire attention pour l'avancement de l'œuvre de Dieu et pour l'avancement de notre marche chrétienne avec le Saint-Esprit, l'ami par excellence, Dieu avec nous et parmi nous pour l'éternité et à jamais. Alléluia. Alléluia.